Magazine Maximum Plus. Yabino yango yoye. Balenge la rabeba sika ya kala. Bange, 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 beba. L'État a fait ça qui mbongo par naye. Parce qu'en fait, le projet on est financé par l'État, na privé. Alors l'État a fait ça qui mbongo naye, ou est-ce que l'État a fait ça. Mais na minute oyo, misale za bloqué na niveau ya partenaire. Tant que mbongo, dit le loi zolo ba elo côté alors que esengala ki abana misala. Alors par rapport ya ya ba indemnisation, effectivement ezala ba ndaku oyo etongama pembeni ya nzela esengeli ba buka yango. Ba twana esengela ki ba indemniser bango. Ba identifier ki bango, mais difficulté ba kutani nango eza que ba tu oyo ba identifier nombre nango. Nam oyo bazo réclamer mbongo nombre za koleka et na terrain soko ke na terrain na batu mususu kutu banda kuna bango za pembeni na nzela te mais ba se retrouver na kata ba liste wana. C'est pourquoi lelo pe renew ya lelo ezala ki po to tia commission mususu po elandele la biso makambo wana po na kotala est-ce que makambo to yo ki ba information to zui wana eza ya solo soko eza mbongo po to yebisa l'état ba bandela kotala batu oyo baza il fallait ba indemniser. Parce qu'on risque de donner l'argent à Batou, ils vont mériter à côté. Ndez amabe. Ou bien, bah on risque de faire ça mbongo miki parce que toyoki peut que risque ça mbongo ba et kanaki ko pese ça par exemple 5 mais ba pese 2 ou ba pese 3. Donc il faut vraiment commission à munene zala pour landela makambo wana du début à la fin. To sengika ba konza mboka ba ya ko taela biso nzela. To zana kimia te nzela ko lekeza te mwayi ko tokote keza te mbongo siko na minute. Na komi ko telenga na bona zata na mbongo ya koluka sunda ku susute na komi na suka ba konza mboka ba ya kotela biso nzela oyo so e batiki biso boyi batu ba ko kufa mini ma bateko kufa bele a omoni ndenge za boyi to zalaki na nzela na biso malamu nzela za ki malamu atambule beti e bandai ko beba te metang ba ye koluka prince prince ba tele biso ta makamba memeli biso netinga mama vevo tala lipangu ndenge zo kende tala ndenge to zo sala. Bon, moi, si tu as reçu ma pangu wapi. Nga mama fe voyo. Na reçu le pangu wapi. Nala libanda. Nda ko yangwana de HKI. Toza ko sala boye po. Nan degré toza wa dja toza na risque ya makasi. Donc pongi ezate. Vi ke pongi ezate seke sante pe za biente. Le rôle pe sante za biente seke. Toza na risque ovma eza très très grave. Dans 2, 3 jours, 4 jours. So ki mboule beti sou ya makasi awa. J'espère que non, bah tu vas kufa. Ozomona, yo moko ndenge tozo bongisa. Ndenge érosion ezali. Banda e bandeliti souka. Depuis to ba banda que non, bah la prince. Bah yeko soupa ba terre jaune. Terre jaune est provoqué li sousou. Érosion ya grave. Ojiste, mokango. Toza na ba konzi, to ba zate. Ba ministre ou ba député, bah to ba ya kako epa na biso to voter bango. Bonjour, je pouvoir na maboko na biso, mais bonjour raisonner bisoté. Mes soucis na biso ezanine. Mbula ezanzambe mutasala yango. Soki mbule memaka mbongo, memaka ba makambo ebele bele ya bien nde l'état welela yango. E koma ya ye. Melokola mbula zo bebisa l'état kuna zo wangana. Siko biso to kusuka bonu.